Et comme est-ce que le président de la République est un commandant suprême, responsable de l'institution, surtout Yamboka. Il y a bonne gouvernance avec les institutions. Est-ce que si on a un Mboka, on a une diaspora pour Yambaye, on a une idée de groupe, ça y est, on a une idée de bon. La plupart des gens, vous avez vu dans la salle là, on va côté de la salle. Bato côté de la Mohibi, yo za Mboka na yo. Makambo Mboka na diaspora na yo. Bon yo qui va okubata mabata mapoko tapwani. Vous avez alors c'est quoi de l'autre côté Boketu wa Yambo, ce qui est ayaki na ba drapeau pour imposer ba en tout cas imposition sympathie. Comprends? Imposition sympathie. Ngana la ko na ngata ikabu. Ngata ikabu na ngi ngana tinana. Omoni président occupant wana. Nani Kanambe. Tant que la pouvoir wana oloba te. Ata on peut même pas ba meeting ndenge. Yo so mona Kanambe ayaki na salle moba. Yebisa ayaki salle. Et ça ayaki salle ni. La raison pour laquelle on a des ballons, c'est qu'on est musique, les talibans. Donc, on sait que sa président a dit on la touche, n'a dit loba. On s'en va. Avant d'entendre on est dans Zobata, attends-moi donc, on ne peut pas salitro. À salitro, il y a une autre au Senga. Au moins, quand on se croit à Batoaton Dimao, au salitro, on a monopole, on a parole, Batoayo Kakayo, Ndima pe Bato Bayo Kakayo, on a conseil. Les types de Kakayo, pas conseil. Mais si on comme on a que, yo lui on dit ma moto, Linkakayo. Et ça bien été. Mais nous ne malembe, jamais. Attention à finir le bilan de c'est la été parce que na landa il a combat. Na bande comme sous bazar bande comme ketu ba so ba zoron ba te belé. So ba ko na raté, comprendre. En tout cas on a tiré ni ba yo la pour combattre monde ba futa na ba mo té. À moins que ça la corruption comme série mo. Pour ngai o ça la corruption côté mo ba corrompre yo. O zo bande. Donc na kosenga na bakombatant nyonso ya monde entier tozonga na unité tozonga na unité totikala babangamnaoyelaki mwasi oyo natingalaka na komba na yo ape mwasi te je m'en fous de moi c'est parce que je me méfie kuna makambo ya basi mpo na makambo ya mwasi nde bakoleka yo bien edino foto image bana monde entier soki olingi olanda Didier Lacoste artiste ya bino ya Congo eza bongo Edino Bilengi TV chaîne na bayaya Edino Bilengi TV omona banoko omona baambiance même oza na sango na yo ya esengo to ya mawa ekisango na Edino image oyo lelo asali Edino Bilengi TV il faudra confirmer double étoile bientôt na terrain Edino Bilengi TV Edino Bilengi TV. Vous sentez que non? Edino Zopesa Bilengi. C'est-à-dire, vous s'abonnez massivement à Edino Bilengi TV. Vous ne serez jamais déçus parce que le programme il y a mystique, il y a kafou. Donc, vous se retrouvez quoi? Edino, Edino quoi? Vous avez un solo. Baya, na Edino number 1. Vous s'abonnez à Edino Bilengi TV. Vous allez déjà vous séparer. Bana Poto, Bana États-Unis, Bana Asie, Bana Australie, Bana Afrique, chaîne Nabino Yangoyo, Edino Bilengi TV, Yangonde Makam, Yangonde Esali Kibiso Bana Poto, Toye Bana, Kibiso Banso, tous s'abonner massivement. Yangonde Sukisi Makam Nakati la Poto. Masuru ya sika pour la cérémonie na bino pour la mariage anniversaire baptême na ba cérémonie nyonso ba événement nyonso alors Congo vibration et il biso gâteau ya sika na kombo ya gâteau vibration et kokuma mana chariot aquarium alors pour la kozwa gâteau oyo ko contacter na numéro oyo 06 23 98 88 88 et pour des numéros Zali 07 83 08 66 04 Congo vibration et émission Masolo ya sika gâteau vibration ni par ailleurs et kokuma mana chariot aquarium okukuta yango kaka na Congo vibration gâteau eza elengi mpe ntalo moke plus
anégociable. Vraiment ce qui olingi kozwa gato kitoko pour la fête na yo, pour la libala na yo, pour l'anniversaire na yo, to pour la baptême na yo. Luka Congo Vibration. Au bengi bango na numéro à 06 23 98 88 88. Deuxième numéro est 07 83 08 66 04. Alors Congo Vibration et émission Masolo ya Sika avec Chariot Aquarium. Mwana nde Masolo ya Sika. Basolo oyo esalamana l'hôtel nulle part ailleurs. Bienvenue na balandinyo so bomesana kolanda chaîne na bino ya Edino Bilengi TV pour mikolo tozana Edino Bilengi TV. Pendant ça mwa Congo za yango moko na Edino Bilengi TV za keloko moko. Vraiment bo s'abonner mingi na Edino Bilengi TV parce que yango ndi makambo. Yango ndi na ba événement Sika. Vraiment yambo ya kobanda masolo nanga na pesa kambote na bainyo so basunga ka Edino Image. Patrick Malwavengi Global PM Service, vraiment MK Muswahili 5 étoiles de love, étoiles d'amour, les véritables diamants enregistrés de Umba. Baina so basunga ka Edino Image. Alors les autres ambisu to travailler en collaboration dans ces les unes mecs d'ici Congo mondial ndé boyebi kaka de temps à temps bomona abiso tout ça la moi ba analyse yango to solo la moi kena ye poto ye ba compte rendu ya makambo oyeleka ki le 11 jour oyo président Fachi ayaki na mboka ya Paris. Alors mec d'ici bonjour d'abord na habité so pour se présenter là-bas. Bonjour Edino tous en ayot. Ouais. Et puis ba tout ba tala biso partout na pesi no bonjour alinga zwa azui. O palinga boya na ye o boyi posa volonté na za choix na yo. Voilà donc bonsoir na surtout na peuple congolais, peuple congolais zaïrois. Pour ça na congolais zaïrois. Yo ah oui vous avez des nationalités? Nana des nationalités comme on a yango na yango congolais zaïrois. Ah oui, taba ex Zaïre. Donc je suis zaïrois. Ah yo na ba bengo zaïrois te. Ba bengo na zaïrois. Ba bengo zaïrois. To ba zaïrois. To ba zaïrois. To za ba congolais poto na royaume Congo. Et puis to tika na ba zaïrois parce que moko na biso le gars na Congo ya Zaïre. Et ça problème était. Il n'y a pas de souci. D'ailleurs, on appelle ça Zaïrois congolais, Zaïrois, on a place au Zali. On appelle ça Bino Salam, on appelle ça Bino Mbote, en tout cas Ingeta. Ingeta. Olobini ngala par contre rendu par rapport à l'événement où il y a qui lundi n'a arrivé à président Fachi Namboka ya France. Bon, normalement frère Nabiso Nozotanga président Fachi Fachi, oui. Fachi soi-disant président, mais ngai na baka boy. Na kobenga ye président ko na kobenga na banguna na mboka parce que banguna ba zotambola librement banguna ba bomo batu ya zo tinda biso to fouiner toujours na passé ya on a la raison pour laquelle et puis banguna ngo bango ba zo menacer ya lisusu ozo bon ngelo no mo na chez lui ya ngwana ya ba vraiment les kamunini o bango ba liana na bango yo mo na mboka pour au moins congolais no surtout congolais ça éloigné surtout partout en tout cas Fachi aza ndeko na biso. Oui. Ngai discours na ngeza la ngwana. Facha za ndeko na choto na on reconnaître c'est mon frère. Oui. Ngala ate mo te fona ta so ndenge te Fachi c'est notre frère. Ce que l'on nous a dit. Même là yela ki na kacha poste parce que pouvoir aza na ngoti. So za ki na pouvoir nde faut tele la batu tout ba finga ga wana na ba parlement. Faut tele la batu tout ba contester ye na kuna na batu tout ba menacer na place président pour le na yoto yoka Milan, conseiller ya Kanambe. Alobi pena très bien. Na ça l'attention. Alobi pena donc Jean-Marc Kabunda auto pesa apesa ba mise en garde. FCC. Abi faut ba longola Jean-Marc na ebite mboto na mboka nini Jean-Marc Kabunda wana ba l'accident na kende na cheval na akenda pa Rubé bazongisi lié mais bazobeba Kabila que président de la République honoraire. Vous comprenez ce qui est plus grave. Vous comprenez balobi on la télé oui mais balobi na habite mais ndeko na bato mais oza après ce moment ba bere mujine ba bangate oui tout le monde a conscience na te est-ce que moi ni place ba tu ma photo Fachi la moi moi que ça la crise politique oui donc tant que nous sommes ngoyeba likambo zo ngoyeba ya on a zo bisa OK boni yo président de la République o bangela bato ngoni ya wala zo nga discours na ngeza la président au comme président d'une manière d'une autre na moment na ndenge po yela ki na kati ya poste tango parce que pouvoir wana on a noté ndenge yela ki wana biso to lingi yo
biso ba peuple congolais ça il va tourner ni fati pendant de on a biso comme na bandenge ni akomela ko ba mandelo nini mais net nga personnellement na lingi parce que dans ndeko na congolais a ozana souci oyo ba pa ya ba ozana na mboko na biso te so moi bon manga c'est les attaque fati wana soit déjà le président soit comme président ya solo arbaté boti la mort azana président solo te azana président solo parce que bato manquer ba respect bato bazo ko ça ba avion bato tumba ba photo na ye eloko nini facha wa sa derrière mabe o ba tumba la photo na ye exactement la mona de lo mabe na sali asa eloko mabe te mais eloko mabe ba o motu ya sala ndenge nini bato ba bande ko na mama na yo ba ko violer ba mama na yo ya mboka na yo oza commandant suprême na biso o tika na bato ngo biso to telemela bato ngo na ye na biso to telemela ba na nzela to ganga Kabila dégage Kabila dégage ben yosko tant que président na biso il faut que le président battu nyoso et puis comme on monde place moi comme que non voilà il y a un président qui va comme ça non à un président pouvoir faut que na biso bana baluba non biso to na besoin comme ça diviser dans tribalisme là c'est pas bien et puis baluba nous tout est dans le bango ça basoba baluba une partie une groupuscule baluba basoba te batamayele le plus grand cadre ya mboka na biso biso tant papa Tshisekedi bayibaki kanambe wana ayibaka résultat de l'élection en 2011 biso tout telemaka batu nyonso bateba congolais basepela na mote telemaka mais sikoyo boni bino tango choisi azwi poste na ye parce que pouvoir na zone ngona te boni bino bozokende bandenge wana et comme est-ce que na bien président de la République comme commandant suprême responsable il y a des institutions surtout ya mboka il y a bonne gouvernance avec les institutions est-ce que soit on a mboka mo diaspora pour yambaye ngaza ba idée na ko pesa ba ngona ba idée ba ona ndanga mbongo la plupart des gens vous avez vu dans la salle là o ba kota na ba salle ba to kota na moyibi yo za mboka na yo makambo mboka na diaspora na yo bo yo kimba mboko ukubata mabata mapoko tapwani. Vous avez vu comment le président, soi-disant le président de la République, de votre taliban, pour ça le président de taliban. Donc, on va construire une mutualité, association de taliban. Non, ce qu'on a dit le président Moka, face à la tata et motonioso. Vous avez vu, tata et motonioso. Mukoro, il y a qui peut-être pour bayebi que ba combattant ba telemela mais on va kota na bazabana ya na tuni to bana bazaka ba congolais si si to za ba congolais bisoto bon yo ko battre muni no Congo na nikamuni yo sali c'est ko yebi likam mais ko battre ba kota ni siko tama mo to kota edino yo kana tama mo ba kota na ko battre nde ba kota na ko battre ma yo président de la République o na mayele na ngai solo ya côté mo ngara ya kisuri fati wana malgré nazana na poste na pouvoir te na michanga isiko fati na koleka na baba radio zali na ye na niveau na ele le point leka na radio moko ata 5 audience na 5 minutes ba soye comprendre alors ba pele na musika bati ba radio matongi na bango te to kota makanga le mumba les ministres les congolais viennent d'être arrêtés ye alors ba pele ke bande ko na ya diaspora ndenge na zali bona na poste na solola na bino makambo za minene bazoko menacenga na bato biso to menacenga na bino ensemble na ndima kaka boye na ndima boye to kota tina bisika ngo to yeba ndenge ni basala nzo poto lokola ya kota ki da komi ko yeba makambo so ke loba akosala ngote parce que azana bato mususu place wana ko ba camere lokola mwasi na yewana za rwandaise une fois de kamwa lobi ke na intérêt ya peuple bato wana balinga makambo peuple tali bango te niet bango batala intérêt na bango. Vous comprenez? Est-ce que le bibon boyoka yoka kaste yoka ngai beaucoup faté et taliban te siko biso to lingi mutu nyonso nde toza boye na yebisa penser à mutu nyonso en tant que congolais zaïrois vous comprenez? Après to comme la différence à drapeau zana yebisa yo au moins mayele ya bato biso ba misuto kana so ba classe mingi te mais sagesse oyo na makambo to mona nzamba pesa bato makambo e yemba na mona mopepe na nzoto na yo makambo zo bozo yeba ngote mozo ba makambo abwania. Mais la plupart des bateaux sont là, mais quand on va à parce que les gens vont tina masasa partout. Les cambos vont reprocher, va faire son grand-père Boziana. Le gars va China et China.
c'est ça des vieux à respecter. Mais s'il faut les reprocher, il faut qu'on reproche. D'après Mabé, il va au salaire. Mabé, on va au salaire. La musique, surtout culture, vous voyez que la musique est corrompue de matin. Et bien, parce que pour la recommission, les politiciens ne vont pas rabino. Tant que nous avons glorifié que gloire, nous avons le peuple a mis bateau et m'a ramené tout ça. Ce qui n'a pas fait, non, na lobi on a radio to kuta na biso to tika makamo na ba oboche drapeau Zaïre na ba oboche drapeau Congo ba occupant boya kaka to sangana na kopesa meeting na boye ndenge Martin Fayulu apesa ki yo kati Martin Fayulu ndenge na awa atelema na république wana batu musu ya Tshisekedi bazaki wana est-ce que to contrôle ki ba bazalaki la bango alors mais pour nous on dit ça là pour ça la tandingo wana rien yo président de la république yo moko zomi kitisa so le président de la république yo moko ligno au-dessus aux la père de la nation yo moko ligno parce que aujourd'hui déjà il fallait pas escorter moko na négliger yo sécurité moins attends mutu yo kandi mutu mo ba so la loko pena za wana pena ndebo sala ko bongo sala wana bamba panza bino ne loko obi congolais ndega banga babuzo bango na fuacha na bana mbangwa ndebo sala ki wana tango yo pesa meeting ye bisangai meeting wana pesa ana pesa bino ye mo za ko banga déjà à ça qui 25 minutes bo umela yo wana attends pesa loka ba congolais ba congolais mais tango na mboka bato on n'est pas chez nous. On est dans la diaspora chez les gens. Bon, on est en France. On est en France. Bon, on va tenter ça entre nous les entre nous les Congolais. Net ngai bandeko bale kuna na kasi tu na baba ndeko na ngai. Na ko yo sala mabe bisika wana te. Attendez na mona baninga musutu bazo beta bango par-ci par-là. Moi je suis pas d'accord. Je me suis pas d'accord, je te le dis déjà. Je suis pas parce que c'est nos frères et sœurs. C'est nos frères et sœurs. Les camarades on a voté à mécontentement. Bango bato ngaba komisa président de la République on privé à Bango aux autres OK il fallait pas dispatcher et puis président de la République soit dans la diaspora je vois pas l'intérêt bon de Kaboula bato mbongo pour maman on est là qui on a doute parce que mutu na mutu et à président de la République tam sur UDPS ba koya ba opesa ba mbongo te mais oye comment dépenda toi ba message batindi la bato batindi la batala 150 ça na suka na ngo vérité bini ba msuba yake wana pena kata stade wana boya bango ke ba yaki te pona ba koyoka message ba lingi na bango pe yete mais tellement 150 ado sala te mikolo Cédric pe katani azui na yete a juste 50 azui alie mutu pas azui na yete liango azui aliango aya manifester musu super azui monde ba yo wana vite yango to monde limiter la libanda angabo ba pesa ba so ndeli na juste 50 bon voilà le président bon aujourd'hui ce sont des négativités. Ce sont les négativités des institutions. Donc, les trucs comme ça, tant qu'on a et puis, il faut accepter, dans toute chose dans ce monde, il y a toujours l'opposition. Tant qu'on a un dîner les camoutés, vous n'allez pas devenir des dictateurs pour vous faire qu'on dit, mais ça va ma casse. Moi, j'ai eu des menaces. Moi, je suis un mec ici. Tant que tu as soto za kaka boyo to ba responsable to bona biso ba makambo pour so na sa pe ba sa face à mesina comme na tambula ba na loko bo saka na toti o bela ta ni ko na osala mais to sala voter pourquoi to ba responsable to na ba responsable to boko la to ba responsable so par-ci par-là to ba chef d'entreprise on va il y a besoin de la bisoté on va mais bino o la monique o ande to sala on est yo edino ya na ba to so be ba kan na yo akokana edino pona nini aza droit na ye kwa aza apena opposition ana droit ya choix na ye yo ka vinga bato ba kilo kumisa forti zo kumisa no ata na moni na nzela ana droit simbeta eza choix na ye donc yo mona tiko ngala zo comprendre te na ko ba ndeko musu baza wana o soto tu sele zo bo beta nani na ye singo na zana mabindi te na bakata ngenga sele zino ya na to ba mo parce que yoka muto mo to ngaka ko komisaire ya bino c'est la première fois j'ai vu un président qui n'a pas été escorté par cortège président oyene to na itch ne ba julio itch puis bien Citigo
bato bamonde mais bafilme eyali ndeko tozongi mwa nsima pourquoi peut-être akotelaki ndenge wana pourquoi oyebi oyo elekaki na Bruxelles oyo elekaki na Bruxelles eyaki nini basabotaki aussi cortège ya mokonzi yango toyebisaka bino ke on ne parle pas dans Paris ici on est à Paris oyo eza terre ya Charles de Gaulle oyo akendeki kokima na mosika oyo résistance ebanda na mboka mopaya bayebisaka bino la résistance ekomasa à l'étranger donc yango na mo makila wana elanda oyo eza mboka bato akokota bongo te yango nayebiso mayele ezalaki olobi nango ata na radio batie yo na nini oyo ezalaki juste te mais okokoloba na radio biso osololanga bahomme politique mosusu na télévision na batwitter azoloba bozoyoka ye comprendre azoloba boyoka ye mais bino bolinga bosala ezali mamango lokoso bato oyo bajina babosi boziana bakende kuna mpona nini mpona lokoso vie wana moi j'ai des informations à un certain moment type wana ayaki na type wana oyo bobenga président wana ayaki na nini na Bruxelles babengaka bozi moto aza témoin azali abaki te makambo wana na okende te parce que makambo oyeboma kitia mpo alinga atermine de fao parce que azokota makambo wana tala héritier petio soki wantanabe asali soni petio yango totiana bavideo awa pwani yazomona akomi président ya président mesikali ya idps eza wenge bokozi makambo ondire vita imana ondire wenge besebese na wenge non eza makambo mabele eza makambo peuple ozo comprendre président so aza président na biso nyonso ozo comprendre aza président te bataliban eza nango nde bapesa neti omona bamosiki na bakardashan ba9-4 qu'est-ce que c'est oyo elekaki lundi tomonaki bamama mosusu bazolela tonton mosusu babetami est-ce que tout à l'heure nayebi te bino yo mpe nazo comprendre bien te tozosola mais wana otoyebisa yo awa je n'ai pas été d'accord likambu oyo bozo comprendre balkanisation comme Mairie Patrice Lumumba nous a dit notre pays sera jamais balkanisé notre pays sera jamais divisible comprendre ça sera indivisible jusqu'au bout mais le toujours mon agréé Kanambe je n'ai pas réussi à transformer l'homme zaïrois en congolais alors bakango donc tout le monde a réussi dans le Kabola biso mais biso et là on a senga biso ngai na peuple parce que na sujet moi la lobela moi je combat pas pour un homme politique. Moi je suis un résistant. Na komona pour la peuple na mboka nanga. Moi je regrette beaucoup bateau ba yako comme ça, ba leader politique na bango. Nous notre combat c'est pas ça. On disait que le européen de konanga Jean-Paul raison, aibisanga makambo il y a des décennies aibisanga déjà que notre talent de za boyibona beaucoup so ngaka boy. Na européen en tout cas ça sage la betele mabo au place azali actunet au bazana aller kusungana. On se comprend. Donc il y a un lobby qui est ndeko na ngai. Ndeto saboy na miniti oyo. Oui. Fachi azana yo faut bien président na pour ngana na benga. Non, président na yo. Ya ba congolais. Le président ya ba taliban pour ba ko bomba ya bango pouvoir la pas la biso. OK, ba ba te ba la pouvoir ti. Na miniti o aller rester toujours ba Jean-Marc Kabunda ba ke a mis en garde na FCC. Ba FCC ba tomboki. A bossa ni ba majorité. Abosani ke basinaki bakor abosani bakor basinaki ya bango ya faible ozoba bayebisi ke fois le premier vice président ya parlement ozoba faut pas le mola ba c'est la démission na ye nyoso to les années to yebe muke so ni kambosani ba lo ba tiamu na suka ngo basengi pardon elo ko ni ngo signer na bango bozo bango signer bango pour lelo Fachi so alobi ke ngade na bo na président de la république mutu tu fa yo kangai. Donc nous avons Kabila na batu na yo et sili bima na mboka oyo pour ngana peuple na gouverner ndenge sengeli parce que je gouverner ba ko sele ba vieux mabe ba finga les compétent mabe ba mabundiske mabe matama mabe ozoba mais ngai combat na jo ko finga irayete parce que ça frère nanga na jo rende ko revendiquer na jo ko telemela ye pour abenga na batu wana na pouvoir na kanti bozo comprendre ngane to zo landa yo to zo na place na place de peuple congolais azana posa peuple ba na personne et non comme ça to stella pas Fachi wana malgré la combien na pouvoir ba lobi ke les a pouvoir na bato Martin Fayulu mutazwaki ce n'est pas grave côté na peuple comme limite ce n'est pas grave
Sauf que Salamaki, les vins tirés, il faut les boire. Oui. Aux gens parlent. Donc les vins tirés, il faut les boire. Donc ce qu'on dit Salamaki, Martin Fayoulou, Ndeko Labiso, Félix Tshisekedi, Bazaba, Bandeko. Bakoyoka na kana ndenga mboka. Mais problème na biso ezali nini? Bakolo bango bakende ko signer. Il y a comme Gobanga yango pour signer pour biso peuple de la sima na ye. Essentiel quelqu'un dans l'ambassade de Moboy à côté de la carte. Essentiel il y a un pays mo mopaya à côté de la carte 5 000 soutien. Aux gens parce que la minute on a ko so hote dino. Batuwana oya sinaina bango baza bandoki. Bango bayoka ka mututi. Baza bandoki. So bazo mo bazo ko ka auto ko mo déficit pour na bango. Ba ko so nde basala katumba mwake. Ba ko sala nde basala bato belebe. Ya yeli. Ba ko sala nde ba bumi papa Tshisekedi wa mulumba. Aux gens quoi? Non ba ko sala nde tu bango bango basala yo. Ndeko na ngai. Et donc je sais un peuple na simana yo. Peuple na simana yo mais belé baza contre yo parce que aux autres côté la Batuwana. Aux autres côté la Batuwana partenaire, modèle, mon allié, boyna boye, tant qu'on le balé OK qu'on ba quoi ça viol la kamika. Histoire on a avec quoi là? Na voiture blindée na place et kendati lelo. Silence de mort. Attends procès moko za tendeko. Aux gens quoi? Donc on a Asirikaki. Babel a raison qui a agressé par rapport ndenge ayaki autaki marche na ndinga selon ba propos na ndinga lobaki ndeko wana na aye na drapeau ya Congo. Alors bilo obligé ta te biso ko ba biso te ndinga lobaki parce que message ya bongo ndinga lobaki ko condamner ndeko ba bete ngai na loba ngo vérité na loba ona miso à tout le monde na za ingrate o yebingai ngai na bunda combattre pour la kumisa ba homme politique Dédé na bunda combattre pour la kumisa leader moko boye na combat na reconnaître ande bato na ko kuta na combat parce que combat mo biso te mto bandi ko biso te mto suki sango baba ya bana ba ko yapela sima ba ko continuer combat ozo comprendre et non to so boye on ngai boye ata bo kechu ngana ko kumisa na bezo ma bo te mais na ko fortifier makambo lobaka et non biso to linga na combat ona combat biso ba Martin Sali ba vie na biso to ko kuta bona na combat ba ngwana ba kela ba pa Chilombo ba ke kota mais on ne ba musubu fo ye ba pe ba musubu na fini ba ndeko na ngate mais RCK ye ba ni kama ya na ya parole parti politique OK biso combat na biso ye contre ba politicien o bazo ko sa biso ba politicien to siko na mboka na biso to libérer peuple na biso RCK ndé ba komi parti politique pe ndenge na yoki mais ngai RCK wana la bango te ngao tele la ba biso tele la ba politicien tant yo poni o comme parti o comme politicien c'est-à-dire bato hôtel na yo po bimira no tete yo lo ba makama Félix Tshisekedi bona boy no me ko baluka ya wana ba na binoke il faut pas ko kumisa ka un homme politique du jour où l'autre on a to wa changer na ye botila na so alors ya wana tiko combat na kanza za bien so to kona combat ndeko babe ndeko baba ndeko azobunda trop ti le azobunda oui ndeko babe aza moto azobunda trop ti le azobunda bandeko na biso ba piti shomongo bazobunda ba zoro bazobunda ba commandant esona ba bokechu bazobunda ya onga eto bino ke ngana za combattant ya kolanda bat na sima platu makamamboka yo sala na ndenge longo ba na osani ni na roya atanda na bole lo Fati so a réussi à bengani batona lobi la tongo bona to sala émission na yo ke président Fati président nga ozo pas na kanti na bole ba mabete ba la mingi qu'est-ce que s'est passé dossier dossier babe au moni biso pe tufuta ko na mani mwa manière na to ko condamner bato yo ba menacer bandeko na biso pe ya batali ba bandeko na biso et là dans banga moto non banga moto te ngalo wa vérité voilà vérité ndanga bazoki nkuba c'est vrai que baba biso bazoki nkuba il fallait pas baleka pourtant quand comme idée mais faut la mayele yo mo c'est bien ba na kota ba kota na ba mayele est-ce que pas une kuba bayebaki yango tokosa na tête bayebaki yango ke bato baza mécontent kuna mwa balekeza te bokoleka te mpo yaki porte d'entrée na ye moko Fati akoti wana te yo lobi yango akoti wana te awumeli te parce que ebi ekobabe mabe babambie mabanga tomonaki babambie bamaki bamabanga babambie babanga oke eza bien te azali mutu moko mosu azorepresente biso me makambo oyo peuple azosenga ye azosala yango te epuis bato oyo biso tozosenga oyo azolingaka batongo azomenase ye ozokopa alors que ndeko babe ndenge aza wana yango nayebisa ke bandeko mosusu fo tokomana na mwa manière ndeko babe alobi eza nango choix ya moto soki moto alobi makambo na ye bondimela ye botala makanisi ya moto ne botala personnalité na ye ndeko babe alobi ye nde bato bazolata drapeau Zaïre
na pesa des exemples d'après drapeau Zaïre wana eza roga ex Zaïre et qui Congo et qui Zaïre et comme Congo donc le but que le roga Zaïrois tozaka ba passeport ba congolais tozaka ba ambassade na biso ba jamais drapeau ya Zaïre mais ele on monter que non biso to lingi drapeau wana te paquet ba ndeko na biso ba kufaki na minembo tant Roubert wa bongi ba ndeko na monembo Roubert attaque rwandais o asala la tine na gouvernement au président Zali Fati aza ministre ya décentralisation abongi ba ndeko na biso na minembo ndeko mo ba ndeko na biso na minembo yebisa ngai ta ba ndeko ba biso ba côté zamba ba tombola drapeau ya Congo wana drapeau Congo soko tuni bana tine le batanga na classe na Congo oyo ça va expliquer étoile wana la question nini bona boy ba yebiti mais la génération sont to ko na Congo wana nande to noke bakation so Zaïre ma pondu moto pela ka liboke moko ba ko sa signification ya iloko na iloko ozo ma différent c'est-à-dire que symbole et puis dans wana to la identité carte pour citoyen si to la identité so to no ba raison wana to te ba raison mususu nende to ali boyedino nende to ali bolelo mboka na carte d'identité moi ba ça recensement exact mais un individu femme boula d'état mutu mo akenda classe te azo ko mfuka no ba docteur banani pour vous mener ça sur ndeko na bino fachi atandenga yela ke na pouvoir tant sur ko ta na zolo ozo kwa bozo menacer moi si oso ke le net makako ba benga soki Jeannette Kanambe rwandaise kile azo ko ça que tu na 4 langues au mobutu wa ndolo bandundu bazai mbeto mboka babeno Équateur Kinshasa mambengo wa lebo mboka babino amujango comprendre mwana ni mwana tona yo ko mobutu na loba ngo na suka ngo loba mokongo muluba moswahili mongala tatabo moko tata ekolobo bokondibo ozoko lisangabo moko ozoko babino ko eza basine siko lelo ndeko baba no sirika parce que nete amona neto zongi na Zaïre ok tozonga so na Zaïre te mais aza la région na asilika nga on peut se torter na bobanga ete na osate ngai ndeko baba aza un peu modèle na ngai modèle na nga parce que nga na landa ndeko baba na osoni ça va mabe et voilà qui la conscience te na conscience te alors moi tu la musique beta bona bo tu ne comprendre mutu yo avant ndako na ça zoba te ateli madon ndeko baba sali trop yeno kanga na osenga au moins les camusons ko ya bato bato ndima o sali tout na monopole na parole bato bayoka kayo ndima pe bato bayoka kayo na ba conseil neti biso to ko pe ba conseil mais so comme ko mona ke yo ni ko ndima moto linga kayo eza bien te mais ndeko na nganga na loba na malembe aza ndeko na nganga jamais na ko attention a finga no bina ngelo ko so na ko zongi la été parce que na landa ina combat na bandeko musu baza bandeko bokechu ba esoba bazoro bato belé so ba koyoka na raté comprendre en tout cas on mona tire ni ba yoka pour combattre munda ba futa na ba moto te amwe ko za na corruption ko série moko pour ngai o za na corruption ko te moko ba corrompre yo ozo ko bandeko donc na ko senga na ba combattant nyoso monde entier to zonga na unité to zonga na unité to tire ba na no yela ke moi si on là je me la combat là après moi c'était je m'en fous de moi c'est parce que je me méfie kuna mama moi pas c'est pour la mama moi c'est pas ole ka ou bien na mambongo akone kaudie yo ko na mwasi hotel mwasi wana batinda kiye a filmer ndo babota osukiwa ndo bato filmer ba artiste mususu na ebite na bilo be batombola ndango mutato munta mutaka ne partout bon yo ko pe ba solution bozo landaka ozo ba deuxièmement ndo ko ba na raison parce que biso ma montozo lo ba awa bato bala tenir biso ngade tanga lata ki monter jour wana mais na lata na ngo parce que comme mode et ça en mode depuis que on a déjà quand on a varé à léopard banini et ça mode mais tala la carte à léopard lelo signe na biso équipe nationale ya gani léopard et c'est la carte de drapeau wana ba tela biso na occupation léopard ça mais tant que on a représenter léopard ke beta na CAN et ko beta na coupe du monde bona boy ba tela drapeau signe nini ya drapeau wana signe drapeau wana zalaka est-ce que mec papa na sili ça kokata on va te pas va comprendre iso ki to landio c'est là si ta ko ndeko babe bandeko bandeko le bakamati babeti moi si ndeko na so babe ce que ça le kuta bien chose ya solo na ebité mais selon ndeko babe moi je condamne ça bako simba mama te mama noda asala mingi pona Congo pa asali trop atanga za maye na za respect ozo comprendre so bo saki likambo na botika yango ndeko babe de côté de ton côté ndenge la simba ki mama biso pe to sepe na ngote to vanda to sorola
zonga pena na makamno na dignité na yo. On se comprend. Donc on va aller pour ma soirée de babete na pesca un petit conseil. Na lobi babete bande konde na zabona. Et soki ndeko babenga na bien mon général. Ngana otika caporal na ye. Ngana la ko na komikitsa. Komba bande konde tout dans la ini. Bon, na évité ce total en tout cas que tout ça va très bien et l'autre c'est batu. Ngana na ina idée ba congolais nyoso. Lelo yo ngapi na laki babenga combattant mukena combattant munena zalakati. Bato so ba bunda rappeler en coulis na coulis ko lega biso ba grand bazali. Ozo pas. Donc ngana ko yo comme komisate awa na regretter pour ba maman bazo na bambongo par-ci par-là. Normalement la taille combat artiste là parce que je suis un artiste. Donc je reproche mes collègues artistes malgré ils sont des ennemis. Donc j'ai pas na mokili balabara ko banga moto te mo respecter moto. Si. Na respecter ka bango mais na bangi bango te pona bisa ko derrière na mo bazo sala. Ya aussi na joie qui prend point wana pour battre. On nga yo ta la bato côté là parce que nga la côté là grand-père te mba de bele. Oyebi vieux na China c'est un vieux, c'est un père responsable. Allo bato qui a le relation na ndenge parce que nga pe na père responsable. Mon fils est né, il a 25 ans. Il a aussi ses potes. Aux enfants. Donc je dois me respecter. Donc voilà. Donc si quand on a été au le bassin du Cameroun, on a Fati et le bateau réclamé Abenga bateau babomi batembo kana biso kao pendant 19 ans babomi ba Rossi Mukendi babomi ba Arma Tunguru ba Shebe ba Fidel Bazana ba Thérèse Kapangala ba Liki Kulula ba Cédric Nyanza bato belé o ba kosi milimo na bango et le on a reproché partir boni bato wana yo benga bango partenaire bato ngombe bato ko mena saka lisusu yo boni ko bana na bango le loto ka resika ko benga na bato wana ngana ba beto ba discours musute o 15 millions ebungaki 15 millions ebungi ba yibara ba bandaka 15 millions ebungi bato tuna yo beza cop o ba benga retro commission wana papa mo kondia ekolo nini ya kokolo ba makambo ndenge wana. Merci. Et puis au combien kata nino na o benga bato atelemi libanda bandoki ngo banani liboso ba bandanga la kata le discours au moni président occupant wana nani Kanambe tant que la pouvoir wana olo bate asa on peut ça même pas ba meeting ndenge yo so mona Kanamba yaki la salle moba yebi ça yaki salle et ça yaki salle ni la raison pour laquelle on a que bango bazo to onete musique ba taliban donc le simbi sa président la bino wana touche na bino baloba ozo kwa tama moni bino on va halo balikamo ese pele sabino. Ok makambo ya ko ba na biso na discours na yo wana zanil makambo ba congolais ba yosela yango te ba congolais ba la lobby botele mabino notre na monde atié na ko benga na ba occupant notre na mboka na biso mais yo zo signer na yo signer ko ba ko ba ceux qui ba Ougandais na ba Rwandais na ba nani ba armée na ba ya ko bunda na Minembwe général ya Kutumba Amuri ya Kutumba ndemu tazo benga na ba Rwandais les armées congolaises na carte ba officier ba étranger les a infiltré ouais dans le Kouta les a yete dans Salango. Voilà. Merci c'est les unes mec d'ici vraiment tout comme na souka masolo na biso en tout cas la moni et donc par rapport à par rapport à comment ba propos ya général Babé Masombo oui abi fala qui tango marche wana d'abord marche wana basolo qui a monté bosolo qui était entre nous binois entre ba combattants après yoga tango que et c'est là que bola tabateni ya vert ya iba qui a monté mutu mo kabenga qui était ndeko mais dans komi wana ba koke ndeko non toke musika te Babé Masombo a raison na ba argument na et puis de l'autre côté aussi ba buke tuna banani ba imposer bino ba imposer ba yoka parce que yoka ngai nazo yoka question mais pourquoi yoka na expliquer yoka ngai bandeko ba na choba yoka biso Babé Masombo de comme na suka na lobi kasi yo mto katana de sina sisi Babé Masombo a raison na ya yoka kete soki ndeni ngape na ebite tangu ya salsa ba marche na ebite so abenga bato nyonso ngala zala te ngala ya ka marche les prévalents na oyo bango naza combattant ya moto nyonso ya combattant nyonso na camarade ya combattant tout ozo comprendre donc sikoyo ngai ezaka makamba peuple so ba bi oui na bi oui ozo comprendre alors sikoyo de l'autre côté Boketu wa Yambo soki ye ayaki na ba drapeau na pour imposer bato en tout cas imposition sympathie comprendre imposition sympathie ngala la ko na ngata ikabu nata kaka bona ngala tina na nyo wa te mena zo akiamo pona ko za na côté na côté te
nalata elanga yango eloko osalaki sikoyo bashawai wana babe masambaki contate ntango so bazo impose un peu erezonga un peu esalaki mboka mabe esala mboka mabe koozonga te wana nde ezalaka nini oyo mais ezalaki mpe moyen ya kodifferencie bato nini baya bataliban na bato nini baya kobundela mboka c'est ça les preuves ane yango monaki fati akendaka kotela nzela mosu na kobatama na ndenge abimaki tomonaki te parce que abanga bateli impere atani abangaki akanzaki impere donc eloko ozali wana donc prochaine marche na baorganisateur mpo wana apena organisateur te na baorganisateur boyebisaka bato moto aya ndenge alingi yaka ndenge olingi comprendre mpo eloko ozali kona ya Laurent Sokoko napesi yo mbote place ozali ya Laurent Sokoko nazolelaka mpe caméra bacaméra elisaki nga fotindaka bacaméra ata pa wa ya motinda ata pa bandeko na biso babe masomo ya ndeko na biso koyokana ezali mabe eza te bapeuple bozala te ko nini o te bolanda te ndeko na biso babe masomo alali na kanda tokoyokana toza biso na biso toyoluka tosikola mboka na biso prochainement moto na moto akoyaka ndenge na ye donc bino baorganisateur tant bokosala communiqué basitting ya bamarche donc boyebake moto na moto akoya na ndenge na ye merci na bapeuple congolais nde bobetaki Gentini Ngobila mpo aza kolabo na tie kuna kota fati te bango mpe bamenasa papa Tshisekedi comprendre nde bobetaki en tout cas c'est bon tozocontinue na lumbe mwete lumbe mote parce que atoza makasi nete unique so bato 10 batelemeli o 7000 personnes qu'on était là so totelemeli o kokima tona eloko akoloba te toza wana tozobunda tokotika te moi je changerai jamais ma position pour la nzala pour la 3000 en tout cas on change na ngate boyo kango bien boya mbongo na bino te pour la kolia yango na l'action pour la peine na sombi na bamai ingeta qu'est-ce que ça raka Patrick Malovengi Global Express Nakutu bana ya Afrique esika ya siri bana kutia biloko na yo izali bongo na Global Express Angola, Brazza, Kinshasa. Vous avez un problème. Vous avez besoin de biloko. Global Express izali agence ya siri o bakutia biloko pe uzia ngo na assurance nyonso bakifunda nyonso na lokeno na Angola wapi Global Express no batu buzana na Kisasa so batili yo biloko awa na Global Express na poto na France awa wana ukuzwa yango na Pusujano numero 9 na Kasavu bana Kin, bana Mikili, bana Belgique, bana Saint-Etienne, bana France Mobimba. Mabi agence ezaka moko. Maman Global PM Express Patrick Malovengi Air d'ouverture na chose à lundi à samedi de 9h30 à 19h30. Bana biro batu buzali na photo. Wali kutinda biloko ngala na Afrique. Mais oza mutuna Global PM Express izaka wapi? Izasika kubunga te. Izabongo na Satorus. So na Satorus, okoti Satorus. Otuni numéro 25 Rue Léon Bandiku. Wana okumana Global PM Express. Global Express ils ont aidé la population congolaise communauté na biso au tour en France pour la reçu la déroulation bazar à l'étranger précisément à Congo, Kinshasa, Angola et Brazzaville. Nous avons toujours tinda la poli, nous avons fait par conteneur, le fret maritime, dans le fret aérien ou le tinda en avion. Le tinda pour la petite poli, la poli express, ou cela va des jours. Et ce qui est à Wanake, nous avons un service funéraire. Au cas où j'ai pour un décès, vous hésitez tout le monde à Misso, au fouti à Napoto, au salut Maramon sur ma kin, la ndenge et à Misso Batapoto, au l'équipe agence, au jus DVD nayo, au mono ndenge prestation et les kaki nakin, selon vous nayo. Bandiku, Global PM Express, ils ont agence ya siri, oh bakutia biloko, pe uzia ngo na assurance nyonso. Pour la biso awa, ils ont rapidité, confiance, non sérieux. Global Express, rapidité, confiance, sérieux. Là, si tu as un biloko, c'est on a quelque chose, tu as un biloko,